La problématique des conflits fonciers est récurrente entre différents groupements, clans et villages en République démocratique du Congo. La cause, une forte croissance démographique, l'utilisation abusive des forêts par les communautés, les mauvais lotissements ainsi que le manque de sécurisation des terres des différentes communautés. Assisa, Adela, Awe Alphonse, Yando Betoko. Cependant, la notion du genre est souvent négligée avec comme conséquence plusieurs femmes ne savent pas défendre leurs terres en cas de conflit foncier. Cet aspect reste pertinent pour analyser les impacts liés au changement climatique sur les quotidiens des hommes et celui des femmes et surtout pour apporter des réponses efficaces qui prennent en compte la notion du genre tout en contribuant à l'objectif d'égalité homme-femme. C'est dans cette optique que l'association de femmes et jeunes filles autochtones engagées dans la protection de l'environnement et la lutte contre la pauvreté féminine AFPI en sigle, à travers son projet d'appui à la mise en œuvre des accords de rétrocession, à la valorisation et la sécurisation des espaces concédés aux femmes, sous l'appui financier du Fonds de développement de femmes africaines AWDF, a organisé une série d'activités de cartographie participative dans la province du Mai-Ndombe, territoire d'Inongo, village Bolingo. Il s'agissait de venir accompagner les communautés locales, particulièrement les femmes du village Bolingo, à l'obtention de leurs cartes de terre concédées par les chefs coutumiers ou bien par les communautés, l'ensemble des communautés de Bolingo. En effet, on ne peut jamais arriver à cette étape-là sans pour autant démontrer ou bien former les femmes ainsi que les hommes dans ce qui concerne la cartographie participative. Bien avant de procéder à la formation, un ancien du village nous décrit l'origine du village Bolingo. Kutaba kundo akoko na tsebo tabi ko elo kuna bomeme ya ibenga sipi kupema ya ibenga ya kitu na yeye ngoma aiko tunaka papa akoko na sama moko komo iyanga kasi yanga akini akoko na ibenga akoko na zama wana komo bakote kami kaboli c'est pour le groupement azinzela ya mai chef de terre azinzela moki ye kovanda na mboka moko kuna nzela ibenga abenga tango nzela Bolingo tovandi kuna monde moko oyo ayaki misa ya balabala aye kobimisa biso na nzela okoya balabala ekomi Boni kovana kote ya zamba te po balabala wana ezo abato bakoki kovana akoko tula kwetu ye kovana ko boni we zamba tu ya ko oyo te oyo bakao tovani wana tangu tovani wana papa na biso mutazaki chef okay bana sisi bipola ko tangu azali se ba bita lokola mboka oyo de tobina kote wana te pisa tena mama. S'en est suivi de la production des esquisses des espaces. Signalant que l'équipe du projet a formé les hommes et les femmes du village Bolingo sur la définition de la carte, son importance, la collecte des données géoréférenciées ainsi que son interprétation sur une carte. La formation tokotaki pona ngai na ye kozwa ndenge bapesi biso explication ya carte ezali nini. Carte pona ngai ezali vie ya moto. Kombo ya mutu lobiko ya mutu ezali na carte wana. Formation oyo bapesi biso pona carte
likambo ya liboso ezali kolakisa biso identification ya moto toyeba mboka nini yo uti kombo na yo sexe na yo toyeba yango epuis mpona makambo etali formation ya ntombwana ya bamama biso na ntango ya kala tozalaki kaka boye toyebaki eloko moko te mpe soki papa aboti bana ezala héritage ya papa ekotikala mpona bana mibali lelo tozwi ntombwana mpona bamama mpona kozwa intérêt ou héritage ya papa lokola biso tozali bamama tozali basi papa na biso ezali chef de terre lokola azali na bazamba na ye aye kopesa biso zamba ya munene mpona kosalela yango na ndenge bosi boye awa tozali kosepela na bino mingi mpona likambo ya karte po soki tosali karte wana tokoyeba balimiti na biso nyonso esika na biso nyonso surtout na karte oyo esika wana ya bamama oyo bopesi bango po awa tozali na mba mosusu ya kowela ntango toza kosala bilanga okoyoka oyo moto aye oyo bato oyo bakomi kowela mais soki tozali na balimiti tosi tosala karte wana bamama esika wana ekotikala na bango libela ata basali titi place oyo esili fertilité te bakozongela yango lisusu ntango yango matiti bakosala esika wana. Juste après l'achèvement de la formation, une équipe de cartographes est descendue sur terrain pour la collecte des données géoréférenciées. Par exemple 0,75 okomi tango okomi yango oyotika okomona e na c eza na badonné na yango orempli mpe badonné wana après soki osilisi yango kodonné badonné wana soki ozalaki na entre te seke osatele komongo te ekoti te mpo ekote efo ozalata na entre. Après la validation de la mise à jour de la cartographie existante du village Bolingo, un travail de cartographie a été également fait pour le site concédé aux femmes dans la forêt Belembe, une forêt riche par sa biodiversité qu'on y trouve. Tango tokomaki na zamba ya Belembe, nalobelaki baninga oyo tokendeki bandeko tokende na bango na zamba. Nalobi avant to ba kosala musala GPS to compter nombre de mètres à largeur au tout na projet à 200 mètres. Après to compter peu 500 mètres à longueur pour ça la valeur à 10 hectares. To kotaki to tangaki munene à largeur. Et le tangi to tamo to komi na largeur à 100 mètres. To tie point dans zété. To tie signe. Zété en comme zani. Wenge, zéta wenge. To tiango signe. To tiango signe. Tokomi na esiko tokomi na libandela o biso kokenda biso kote kote ko bana bango to bandi la longueur na biso totambolaki tout droit te tokei liboso pa tokomi awa na 100 mètres totie point nzeta yango nani bosenge esili totie signe na esili tokomi na esili totie signe ya 100 mètres totamboli moke pa tokomi na 100 mètres mosusu totie signe tokotia signe pe tokozwa pe badonné totamboli pa tokomi esika mosusu na 300 mètres totie signe tokomi na 400 mètres ekomi na bakubi parce que zamba ekomi na bakubi kote mosusu mai kote mosusu mai te toyaki tout droit boye tokosala boye tokozonga boye comme rectangle topusali pa tokomi po tokomi na 500 mètres totie point na biso totie point na 500 mètres na biso totie point totie pe signe na nzete signe na nzete kaka esili totie yango signe avant tokutana na baninga oyo bakendeka bango nzela tokomi wana totie pe tozwi mosusu point avant tokutana yango tozwi mosusu point tozwi point avant tokutana yango tozwi point totie na nzete ya bobele totie signe wana ere totiki bango tokomi kozela baninga mpo tokutana biso na baninga gps na biso esonaki ntango esili kosone ekomaki oki tolongo wana topusani papapapa tokutani na baninga tozokoka mpe signe na nzete ya nini esulu esi lisusu tozwi yango totie signe après tokutana na baninga bango mpe basisi mosala après toyei kobima toyei kozonga mpo na kote biso okendaki ezalaki tout droit te parce que zamba eza bacour ebele tanto esika oyo mabe bofente esika wana bokatisi boye mpe tokotaka mwa atrace kutu liboko na ngai emonaki tala bike totia nzela awa déjà ebimaki mpe na gps kuna totaki nzela boye mpe yango kaka boye ezalaki ekola rectangle sile ya boye
make zamba ekendeki lisusu tokendeki na zamba ntango tokoti na zamba tout justement na libandela esika papa ale alobaki tokamataki fo ya liboso wana tokonte 100 mètres. Après 100 mètres wana ya liboso tokonte encore 100 mètres sa lokola 200. Totambolaki na distance ya 100 mètres na nzete moko nkombo na yango bois noir wenge tozwi point na liboso tokobi tokeiti na 100 mètres mosusu na nzete moko nkombo na yango endenga tokamati point mosusu tokei 4e point tozwaki yango na nzete nkombo ipaki tozwi point mosusu wana na distance ya 100 mètres. Toleki wana na 4e point tozwaki nzete moko nkombo bosenge tokamati point mosusu na esika wana kaka na distance ya 100 mètres. Topusani lisusu tokei na point 6 tozwi nzete mosusu nkombo na yango boto njolo tokamati point wana totamboli na distance ya 100 mètres mosusu na 8e point tozwi nzete mosusu nkombo wenge wa noire kaka tozwi point mosusu wana na distance ya 100 mètres. Tokontinue tokei na point 9 na point 9 toye kozwa nzete mosusu nkombo esi oyo tokotanaki na bandeko oyo balekaki kote gauche kote droite tokutana nzete nkombo esi. Quelques recommandations ont été faites par la communauté aux équipes de l'ONG AFPE sur terrain en vue d'améliorer les conditions de vie de la population de ces coins de la RDC et surtout la vulgarisation de la cartographie mise à jour du village Bolingo. Comme recommandation, biso na mboka ya Bolingo tozali na bakla minei na bakla wana minei bazamba ebele me balimiti na biso na bakla wana minei na esika moko eyebeli biso te. Tosengi na bino baoyo bazali na likolo kuna comme bapartenaire kopesa biso mateyo kitoko. Tosengi na bino na mbala ya sima bokoka kokoma awa mama Sarufa aya asalela biso karte ya bakla wana minei ke biso toyeba ya solo ke mboka na biso Bolingo eza na bakla minei bazamba ebele oyo balimite ebandi awa esuki awa na kla moko kla mosusu mpe limite ebandi awa esuki na kla moko na ngambo ya liboko ya droite na ngambo ya liboko ya gauche. Nga nasengi mpona esukaka na karte ya bamama te nasengi mpe na bakati ya 4 kra na ngai nyonso mpo ngai nazali papa ya bana nazali mpe mama ya bana oyo naboti tule bana na basi na mibali lokola bamama badeklare papa ke papa biso tozomona ke ozali kosungaka nzela moko kote ya bana mibali bongo biso bamama okoki kosunga biso tena ya biso pe loboko to develope na boyaki te mpo naboti bana nyonso mibale nakabeli bamama napesi bango ningisa ke bazwa zamba ya etandi ya munene mpo basalela bango cartographie etikala na bango libela mpo na misala ya bamama yango wana mpe mpo na mboka na ngai nyonso 4 kla nasepeli mpe bosunga ngai na karti ya mboka mobimba eyebana mpe kati wana ekende na bino libela te bozongisa yango epai na ngai natikala na karte moko mpo natalaka mpenza ke wi nazala na 4 écran epuis karte wana yango tolingi ke osala yango na oyo ya biso ya mboka mpo ke tolakisa mpe bana mpo tozali koteya bana na kelasi ntango tozali koteya bana na kelasi bana wana bakokola bana wana lokola sika baza nao mike bakokola bakomona ke wi mboka na biso ezali boye tala zamba boye place oyo ezali mpona bamama place oyo ekotika libela na libela mpona milenge ya mboka kosa na biso ezali boye zambo bakati nano te to récupérer yango nyonso ekota na kati ya kati oyo ya biso bamama oyo bakati nano te po soki tolobi te tozwa no bango bakati ekopesa désordre makelele mais lokola bakati nano te to récupérer nyonso totia na kati na biso bamama
biloko biso tozanga awa kolona ya biso nga naza botwa sapusa botwa nazwaka te lokola toyoyebisa bino awa nguba loso madesu kwanga masangu mbala biloko biso tolingi eya awa na mboka ya biso ya bolingo po tobikisana mama pardon topesi bino pardon po tolembi na likambo yango nosanja mitano mama papa boya kosalela biso likambo ya solo biso tonima te biso bakolo mboka mpo tondimaki te tokanisaki eloko yango ezali ya kokosa mais or ke tozali komona ke toza en avant en arrière eza te tozomona ke avance ezali mpo na ndenge tobandaki tondimaki te mpo tolobaki yango premièrement tolobi baninga mpe bayaka boye mpe bakosa biso bazonga mais epa na bino espoir ekomi mpo tomoni ake moto soki olingi mwasi il faut mpe kofréquente à tout moment epai ya mwasi biso mpe lokola tomoni ke bolingi biso yango wana tomoni fréquentation na bino ezali mingi epa na biso tondimi ke tomoni ke likambo yango ekosalema mpo tomoni bolingo eza na biso makasi yango wana mpe tozali koencourage kaka bino bato bozala liboso bosunga biso boyede biso mpo bamama bazwa mpe moyen ya kovivre mpe ya kosalela na mabele na biso. Le présent accompagnement s'avère indispensable pour permettre aux femmes détentrices des terres, quel que soit le mode d'acquisition, de rentrer dans leurs droits et de contribuer efficacement à la lutte contre le changement climatique. La carte, après l'avoir réalisée, sans le mettre en pratique, ce serait que les dessins sur un papier. Hein, avec les projets dont AFP procède, donc il s'agirait de sécuriser les espaces qui leur sont de tout droit. Et après cette étape, il serait maintenant question de passer maintenant au niveau de présenter ces travaux au niveau des autorités administratives, commerciales, voire même jusqu'à l'échelle un peu trop élevée, afin de faciliter les femmes d'avoir un arrêté